Congolaises et Congolais, mes très chers compatriotes, le 3 mai 2021, face aux menaces graves pesant sur l'intégrité de notre territoire et à l'insécurité récurrente vécue par nos populations de l'Est du pays depuis 3 décennies, je proclamais l'état de siège dans les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu. En effet, conformément à mes prérogatives consacrées par les articles 69, 85, 144 et 145 de la Constitution, je recourais à ce dispositif exceptionnel de gouvernance afin de répondre de la manière la plus appropriée et la plus adaptée à cette situation, en ce particulièrement dans la nature des actions à entreprendre dans ces zones opérationnelles où les ennemis de la paix devaient de toute urgence être affrontés et l'autorité de l'État restaurée. À situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Il demeurait limpide que la mise en œuvre de ce dispositif s'accompagnerait d'un régime restrictif des libertés publiques, non sans incidence sur le mode de vie habituel de nos populations, immédiatement sensibilisées à consentir à d'importants sacrifices en guise de soutien patriotique à cette lutte pour la survie de notre nation. C'est pourquoi, 2 années et 4 mois après l'entrée en vigueur de ce régime d'exception, aux conséquences tout aussi exceptionnelles sur le quotidien des populations sur terrain, et à la suite de plusieurs rencontres avec des sénateurs, les députés nationaux et les députés issus des 2 provinces, ainsi que des rapports de mission d'évaluation effectués par le Premier ministre, j'apercevais clairement le besoin d'une réflexion approfondie impliquant tous les acteurs concernés sur la question en vue d'obtenir les recommandations les mieux indiquées au sujet de la situation juridico-politique rencontrée dans ces 2 provinces. Cette réflexion devait toutefois avoir lieu tout en veillant à préserver les avancées significatives socio-économiques, politiques et sécuritaires acquises par la gouvernance militaire de l'état de siège. Face à la prolongation de cette situation exceptionnelle et soucieux de prendre en compte les aspirations profondes du plus grand nombre de forces vives de la partie est de notre pays, j'ai donc instruit le Premier ministre d'organiser et de convoquer une table ronde politique sur l'évaluation de l'état de siège dans les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu, organisée du 14 au 16 août 2023 à Kinshasa. Cette table ronde que j'ai voulu inclusive a connu, en plus de la participation des élus nationaux et provinciaux issus des provinces concernées, des délégués des institutions nationales, la participation active des forces vives d'autres provinces de la République, ce qui témoigne de l'élan de la solidarité affiché par les Congolaises et Congolais. Mbote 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 na bino boy bozui libaku malamu ya kolanda ngai wa bino Ange Kashila na baitando na bino to na bandako na bino na tombe bino penza bolandi bolamu kwamba te kopesa ngonga to matoi na bino kwa koyoka mabima koleka penza na ekolo ezo sala esengo ezo pesa pe kimia kotala ndenge nini baimboka lelo biso nso totelemi na sima po kotombola ekolo to kosunga baiba kokamba engomba to ekolo ya Congo na biso. Elelo to kobeta masolo mingi na makambo tali bokengi sécurité ya ekolo Congo et to koki kosala boni. To ta komona makambo ebele uti koleka wa bayav bakangi aza commissionnaire do yem to bande kopesa plan sa FRDC après un temps tu le motseke ya munike armée commune en sécurité et sengela ki bongo alongola mbala pamba te mbala zu penza bangonga ebele makasi azu bangonga ebele makasi ya ko gérer mampinga na biso kasi na se wana bokengi penza to Paul mwinde komona na te na tina to makambo tali penza bitumba na este ibande komona na kaka ke toza toujours trahi tozo zala kaka menacé donc ezo kende penza te attends tu mo tsekela zo ki likanisi ya ko changer likolo azu Chico atie na sima ya Christian Chiwewe na isika oyo mbala musesa bande ko sala kasi to kofanela makambo ya armée pona koyebisa koganga na miso to mongongo makasi na temps Tshilombo Tshisekedi bitumba oyo ya fongoli ya
ya M23 to ya Bunagana ou bien ya Est eza bitumba oyo azobunda kaka na armée rwandaise te ayebaka azobunda na communauté internationale bautilisaka kaka baza déjà na kati awa to bayeba bandede ya kosala mosala awa bango babandaki korepresente bango na kati ya ekolo tomonaki ndenge nini batiaki bango bisika nyonso na kati ya justice batiaki bapaya na kati ya nini ya mampinga batiaki bapaya na service ya sécurité na ANR na la police batie bango esika nyonso po ete bazwa nguya ya kocontrôler Congo na facilité et lelo tolingi toloba mpona koyebisa na Antoine Tshilombo Tshisekedi esengeli na kobatela baye oyo batikali awa kobatela na ndenge nini lelo tose retrouve minduki ekoti ebele tose retrouve barwandais basi bakoti tokomokanga bango misusu bazokoma bata maboma eloko ezobangisa makasi babenga balongoli ndeko mbala mpo aza soutone na bacomplicité ya koteka baplan nyonso ya FRDC eloko nini ekozanga mbala ye mpe azala na baye to abomba bato oyo bakozangisa bokengi na ekolo Kongo yavo aza na ndako eza kaka ye afandaka te pamba te John Numbi azalaki na ndako oyo ye abandaki kofanda ya ye moko kasi na ndako wana tomonaki baminduki na kati ya ndako wana tomonaki atia bato aboma bato bashebe oyo tolukaka atia bango na congélateur bato mibimba atie bango na congélateur elelo tokoloba na Antoine Tshilombo Tshisekedi Kabila azwaki ngonga ya kosomba mabele kobengana bateke kobotola bango bamabele mpo asala baconcession na kati wana mpona kobomba nini na nsima ya banyama to biloko ya kinga kati na se nango wana eza baminduki nde esi ekoti tozosenga basala penza bokengi to batia bato mpona kokontrole baesika nyonso système Kabili esombi do bisika nyonso batonton ya 18 ans basomba batonton 18 ans baza banani baza bakabili basala 18 ans nde tokobenga bango batonton mwana 18 ans si akomi tonton so koleka na nzela leki oyo ya 14 ans kobenge tonton e batonton 18 ans basi basali 18 ezalaki mpona kopie Congo kolakisa bakongole ndenge nini okoki koyiba mbongo ya leta kolakisa kongole ndenge nini okoki kobebisa mboka na yo kolakisa kongole ndenge nini okoki konéglige bandelo ya ekolo na yo tose retrouvaki bafrontière na biso ezalaki polele drapeau oyo tomonaka eloko pamba tolataka yango na bamatch kasi na baintérieur drapeau na biso bandeki komona na te tozoyeba te oyo ndelo ya biso to ya Rwanda basalaki bakotisaki biso molimo ya négligence po ete tozanga na bandelo ekolo na biso po tobakokisa posa na bango to mikano na bango bazokana ete basala este wana esika ya bato nyonso ya lycée Bosangani toloba kaka oyo ya toki wa ya zwi pamba te nazomona eloko eleki bamindele te eloko eleki ata baméricain te mpona kosolola na Antoine Tshilombo Tshisekedi na makambo etali pétrole mpona kosolola na Antoine Tshilombo Tshisekedi na makambo etali baor bacuivre kasi eloko nini ezosala ete baboma bato na biso bango bayiba na likanisi ya kokabola mabele bango bazwa balobi ete biso tozwa ya monene biso tondima kokabola na bango mpo toza na bozwi ebele wana eza likanisi na bango nde esalaki ete bainstale Kabila awa Kabila kota na mayele makasi oyo ya mabe asi akota ye moko aloba bango mpo baloba akota avant 3 mois papa na ye ya renversé Mobutu ye asi akotaki afandaki bakote nini yango kobanga ezali na bisika nyonso baconcession oyo nyonso bango basomba tokosenga na l'état congolais bato baza na service ya sécurité batala na kati ya babiloko wana bakokuta minduki na kati lelo na bandundu ne bandele ezalaki chef coutumier oyo bazoyela mabele babomi ezalaki baflèche lelo eza lisu baflèche te bato baza kuna to bachef coutumier baza kuna tobengi bango na batelefone mpona koyeba kasi po babandi koyebisa biso na ebandeli babande komona bato bazali kotikela bango bacalibre 12 biso mpa tosalelaka yango mingi te mpo basystème ya babraquinage ezalaka mpenza na Congo mpenza te ezalaka bacote d'ivoire ezala na bagabon awa mpenza ezalaka mpenza mingi te bakomi kotikela bango bacarton bamal ya bacalibre 12 baopesa bachef coutumier bazolakisa bango na ndenge nini ya kobeta
na likanisi nini et puis ekoti ndenge nini nani akotisi yango kasi soki na bandundu ekoti na facilité ebongo na kingakati oyo ezaka contrôler kaka na kabila ye moko kingakati komi république ya kabila mpona kobomba makambo mabe nyonso na kati soki tolongoli kingakati mbala pe aza na baconcession na ye tokei tolongo kuna topusani na Yav wazaki commissionnaire porte-parole ya M23 na kati ya armée congolais aza na bandaku oyo ebombi minduki mpo ebombi bato John Numba alakisaki biso atikalaki biso ezaleli to ndakisa moko ete bango nyonso nde batambolaka bongo babomaka bato batiaka bato na kati ya congélateur yango tokosenga na Christian Chiwewe tokosenga na Chiko bapesi bino musala ya kilo ya makasi ya lokumu ekolo biso nyonso to na nsima na yo tobakiseli bino bakishi milimo na kati na bino esala musala elongo na bino eloko tokosenga bino musala na bino bokomisa yango ntina suka tobetela bino maboko toyebi bokotrahir biso te kasi tokobakisela bino misusu ya kobakisa bato babandaki kogere esika bino bozali wana tokokamba esika na mabona na ebonga o bino bofandeli bazalaki na systeme ya koboma bato ya koboma mboka ya koteka mboka position ya mboka ya FRDC balongoli bango mpo basali mosala kitoko te bakangi Yav mpo abomi ma M23 te kasi bakangi Yav mpo bandeki kosala commission na FRDC lembisa minduki po ete bapesa M23 bakota na Goma bakanga lisusu Goma nde ezalaki position na bango mpo bana bosenga kobanda Goma ti kote ya Bunagana bakangango ekoma penza libela officiel pamba te ekomi penza bapapier na bango ekomi na mesa basali bapression bazwi batie bagroupe partout toyebi ke baza na Congo central yango tozosenga nayebi te couvre-feu eza mabe biso nyonso toyebi ke eya mabe na sens ya ndenge nini transport ezaka mwa pasi misala ndenge ya resilaka kasi eza bien makasi mpona kobatela ekolo mpe bato sabotage oyo Kabili système Kabili asali na Kagame eza mpona kosabote bakongolais soki lelo batie couvre-feu mpona kokota na bisika oyo Kabila na ba John Numbi na ba Yav batie ba mitambu na bango mpona koboma peuple congolais to kozangisa kimia posala bango eza coup d'état salama lokola esi erate na bandenge nyonso esi erate wana babandaki ya liboso kozikisa nano avion na lance roquette ya Antoine Tshilombo Tshisekedi wana pe soki ozoboya coup d'état wana nayebi te soki tokotia wapi te tokobenga o nani wana esimbi te tomoni koto baye na ndolo bapanza tomoni koto tomoni yango partout chef alinga kita bapesi ordre akita te Teresa mabe donc na idée ke akita lisusu nde atikala libela bango bazongisa Kabila lokwa Kabila alansaki bango retour na ye biso déjà tolobaki Kabila po azonga il faut kufa lokonda bomesano baye batalaka bayebi déjà bayebi ke Kabila faut kufa tosali 40 jours à Kabila après ke bota matala basan kusu ata na balibinza ata na Équateur akomata mongala alongwa Rwanda ebongo topesi ye kiti na biso kasi pona lelo ata Kabila sali pacte na diable po bakongolais bakoma na likanisa kosala pacte na diable babengala Kabila ata sali ndaka na Lucifer akozongaka jamais awa et puis Congo ata 2 ou 3 cm Congo ekokendaka jamais tant que biso nyonso ba congolais o bino bozo landanga o ngape na liboso na lokwa tozaka kande tozaboe au moins balimusa biso nyonso mbala moko to limo biso nyonso na mbala moko soki menace ezo continuer ya communauté internationale tokoyebisa na population tobomala biso bato te mais tosenga na États-Unis France bango na mibale ba bima na mboka na biso so tobengani bango bamona ke yesiko grave tona likanisi ya kotika komesana na mabe baosa biso mabe to omesana to biso to kanga kanda te bazwi biblia bapesi biso balobi te photo limbisa tango tolo bato limbisa na bango bateli biso bato na kwa muntu to baboma ba congolais bakangi Bunagana po ete bayiba biloko ba congolais et lelo congolais akomi ko defama pa azomona esika kosala te biloko nyonso na Congo koma grave na passeport o libande ezaka eloko te pa biso koma ye eloko cher
muto akosala nango vantar na passeport mpona nini Kabila atiaki biso akomisaki biso atiaki biso na misère moko impossible biloko toza nango mokili mobimba etalaka biso me toza bato apasi koleka mokili mobimba lelo tose retrouvaka todefaka bamapa oyo kuta esalamaka na bakongole te mapa esalamaka na baindien bachinois bajaponais congolais so asali ka mwa de mwa boulangerie moko ya koni ya mapa moke bataxe tala ebele elandi ye Kabila asala système oyo ya kofavorize baindien bachinois mpo apesa bango bacolonel bagénéral so moto asimbi yo obenga colonel général nde moto akosamba na esika na yo justice ezalaki na mosala te nde tose retrouvaki na badossier ya badétournement ebele na ngonga Kabila misusu touta deja koloba na ngwana tokomi leleko oyo tokoki koyebisa baye oyo bakokamba biso bozelaka te soki eyindi namonaki Rita Bola asalaki communication mpona koyebisa na gouvernement ameka kofungola miso eloko nakoki koyebisa na bandeko nayoki mwa sango ya bien na baye oyo baza na bandundu balobi na ngonga oyo pamba te ne bandeli bazalaki ebele kokota na kati ya cité na ngonga oyo FARDC na la police bakosala mosala na ndenge esengeli bato ya Kabila nyonso bayaki na bakalibre 12 wana bakimi bakoti sikoyo na zamba balisusu na esika te la police na FARDC bazwi contrôle sikoyo kuna bakomi sikoyo kolanda bango ti ebisika oyo bazwaki nayebisaki bino Congo ezalaka RDC eza eloko ya makasi soki babi eloko ya makasi ezalaka eloko ya pete te tozalaka jite mingi ozobanga obanga mpo kei wapi obanga okima Congo tikela yango nani tika bafayulu baza bapaya bakei États-Unis ake oteka balivre koto biso bakongolais tozolika tozobunda mpona cause na biso elelo tolingi todénonce toloba na bisika nyonso oyo Kabili batonto ya 18 a basomba batiaka nini epe mpona kotia nini batonga ekole te basombaka mabele mpona kotonga ekole te mpona kotonga kelasi te pardon mpona kotonga l'hôpital te mpona kotonga eloko te kasi baentoure yango na kati mpo basalaka nini na ngwana tozoyebisa na l'état congolais ameka kotia penza service ya sécurité mpona kokengela kingakati na kati kuna nini ezali kobanda na kingakati okei epai ya général Yav okei epai ya mbala fo kocontrôle mutu nyonso na armée confiance eza te mpo remoti banda apesi biso na baprécision te baoyo bautaki na M23 bakendaki wapi baza banani tozoyeba te jusque la nani aza nani yango wana liso likolo ya liso tokoyebisa na gouvernement asala musala azela malembe te azela te ayoki déjà babomi 5 à 7 personnes yango ya ko contrôler tous les territoires congolais ya ko sala bandelu to ya ko sala bilembo ezolakisa ete awa tokomi toza na esika boye tolongola likanisi ya Kabila kobungisa biso bandelu ko ete babotola biso ekolo loko ezaka projet na bango poko kota Kabila kote ezaka cop yo somona mutazo ya kozwa pouvoir basi bakabola ba bien Congo bino kutu ba congolais boye bien ngote ba kongo to betaka lisole za na kati ya constitution te ezala la kati ya bazamba na kati ya ba province siko bango ba yebi mususu bakida osigner na ba Rwanda remoti bananda za ma précision na po yende azaki ko engager Kabila et puis yem tazaki ko représenter Kabila yem tagi na signature ya Kabila remoti banda akufi na ntera remoti banda azana na bomo ya zape na boyo kota zape na potote toyebita za protéger na communauté internationale na Kagame to azanan yango wana na ndenga mabete bokanga epete kotuna yeka ka basodo bayaki na N23 bayaki wapi et puis tokoyeba sikoyo bango nyonso basana ba isika o basomba mpona kobomba ba milice na ba minduki pamba te ba calibre 12 ekoti ebele na kati ekolo Congo e mingi na ngomba Kinshasa posa ezalaki ya kogiela nzela sasu papesi apesi bango nzela sasunge su oto wanda kokanisa camarade to ndeko na biso apesi ba Rwanda nzela déjà kosomba to kotekela bango mabele po baya kosala bilanga te après ba soda Rwanda nde baye na likanisi nini toyebi déjà toza entouré na balingaka Congo te esengo makasi tokomi na ngonga oyo mutu fo oyo biso faut comprendre que force en kolo pesa kalikwa batu nyonso toliki na bato nyonso to tsaki eliki na libanda tolobi États-Unis ezali to sepela ikutu makasi na nkotela ya bokambi ya kozwa pouvoir to kiti ya bokambi ekolo Congo na nzela Antoine Tshilombo Tshisekedi et to sepela ki makasi to monaki neti ba américain ba yi kosunga Congo
to mona kete ba américain ba ko sunga tanto bo Tshisekedi na ko sunga ina makambo ta ta mususu sécurité pe ko accélérer mampinga formation ya ba soda na biso po la police na biso pe azwa ki penza ngala ya kozwa formation te nengo na lokwa ba soda na biso to la police na biso azwa ki chance ya kozwa formation te na ngonga Kabila oyo bandai ko teka bisika l'état to ko négliger ba place à l'état po ete ya fulu kisa oya ye lelo to se retrouver na ba concession et belé na kati to ye ba kateni nezo salama yango nazo ko insister place wana pona onyo so se ya pe saka biso mayele etika lokwa ba événement ba histoire te John Numba kei akinda kimiona tikedi biso mayele ya koyeba ete ba kabiliste ba bandai ko bomba bato na congélateur bata sécurité ya Kabila bandai ko bomba bato na congélateur ba soda Kabila ba bandai ko boma bato ba bandai ko tia minduki na ba concession na bango pona ko luka ko sala rébellion to ko sala coup d'état et lelo yo ezebo zela karateke déjà moi de salami après nga nazo sepela to nazo senga couvre-feu to bandai ko boya nga nazo sepela nango pe ko batela biso na mboka na biso to na mboka mususu ta par Congo to na mboka mususu ta par Congo kolo kitala seta opesa biso ba stratégie akosala à travers moko na biso oyo bando bima bima wana kaka nde kosala ete pesa biso mayele to batela ikolo Congo to kansaka lokwa toza na kati ya injustice na mokili mobimba nkolo pa ina biso te toza kutu bato liboso ya mokili Congo onde paradis o biso to lukaka to koma na suka nga to kokende paradis za na Congo aho et comme ce na temps paradis to mandai ko imaginer koma ya solo tozo bangelo kote po to bi kenkolo azana biso mais bato bazo gérer to bato bazo sala musala ya ekolo to ya l'état tozo senga bino tozo ko insister nzela ya ba Congo mobimbe za na ba concession moko ya bato moko songolo pakala to yebite ba clôture kango na kati wana foko vérifier za nini tembo ba kotisi bato ebele po ba panzana ba yebi kena Kinshasa baza na ba site na bango oyo ba osala mbala moko et s'exploser na mboka siko falaki kaka baya kokutana na ba chef coutumier et puis ba chef coutumier comme bazo reconnaître baza ba congolais ba ko trahir mabele te likambo mabele basa ngoli sekite ba chef coutumier ba lobi ba fandi kaka baza ko pesa bango ba minduki ba lokisa bango na ndenga ko beta moye po boyo za to boyi ba bomiyo et lelo FRDC esali ebundi to elonge loko wana na grâce nini tozali na biso force loyauté et uta soki ero sala soki loko nini te ngana lobanga FRDC za makasi koleka ba arménien sopona nga ya mokili mobimba wana selonga toza mboka mo toza infiltré banda kala mais tant tozo kolonga ba makambu o bango ba infiltra biso ba ko sala biso mabe o bango ba bongisi te biso to olonga bango do foko betela maboko na FRDC eza loko moko ya on négliger te ya ko bakisa misolo na kasi yango to ko senga lisusu na sama lukonde to sepeli makasi nga pendana nazaki contente na yo na madamo mono la kapongi mingi osala musala na lanterne musala ezo sala malango par rapport ya ba matata ponyo ole oyiba kasi ozobakisa ba budget ozomona ke musala ezokende pinda ça va donc oye ko inventer ba biloko ebele te matata ponyo yaki na ba banka wa ya miibi alongwe batama bongo banka ina ba macroéconomie ya miibi to mona na ba prestige ya makasi lokwa ba matata ponyo te wana ezaki intimidation pona kwa intimider biso ya lakisa biso a impressionner biso la lakisa biso ke ya sala musala et to moni lo sa malukonde ata ko za na lanterne musala ezo salama ata ko za na mwa malembe me musala ezo salama yango tozo senga musala ezo salama et bo to pesa peta appui mingi force na biso pe mayele na biso na FRDC mayele zaka ndenge to sabe miso to encourager bango te et to komisa armée na biso lokwa pe ya libanda ya États-Unis force ya États-Unis soko ki Pentagone non to koma kuna to zoka déjà que ozo sentir donc ozo na ba image moko non monate po ba tia ba pinga na bango ne sike sengeli yango tozo senga tozo condamner gouvernement o te po ezaki na système o ekotaki déjà pour na neutraliser Congo mobimba lokola Congo ezaka kopa batu nyonso bakabola ngo ndenge balingi mikate na bango balinga ko tshela biso bapaya
mopaya wana tanga koya aosala musala na esprit ya mboka te aosala musala na esprit ya koboma nde tomonaki Kabila yaki pendant 18 ans Kabila tiki loka malonga ta tiki kaka ba biloko to katiselaka wana prince soki pont soki nini na kobenga ngo Kabila biloko asali yango wana et puis na 18 ans ya Kabila nzela asali kaka ya kobenda ya kokomisa ngo munene oyo deja ya kuta na kati ya OVD eza na baprojet ebele mpona kotonga Congo mpo Congo nano etongama te Mobutu atonga Congo ndambo mokie Kabila aye koboma oyo Mobutu atika elelo yo toye na Antoine Tshilombo Tshisekedi au bilan na ye eza sur 100% aza na 85 ou 76% ya musala sali et mutu ye moko azomibeta déjà tolo non tomona te tobanda mona solo komi na baélection Kabila komi ntinda mona basoda mura oyo ezalaka mpenza na kati kuna ekomi otambola pamba nyonso wana aintimide biso tosenge baélection te mpo tobanda osenga départ na ye ma Tshisekedi atelemi alobi aosalisa baélection mpo aza na eloko alobi na bakongole Tshisekedi asali mpo toyeba Kagame nde abundisaka biso wana na nzela état de siège wana musala Antoine Tshilombo Tshisekedi asali Tshisekedi asali ete na sima Kagame communauté internationale oyo eza France na États-Unis numéro 1 ya bajadiste na Congo bango musala yango biso tokopéraka na baterroriste tokotisa bango na armée tofutaka bango mbongo na biso bango bayibaka bapesaka bango lelo fongoli biso miso tokoki mpe kosalela bapetrole oyo ya biso Angola eleki biso na eloko te me basaka petrole na Angola baza mibali oyo ya biso babasi te to biso toabasi ya bangole te baza bato lokola biso c'est grâce à Antoine Tshilombo Tshisekedi lelo lisolo ya gratuité tokoyoka lisusu te kimi ekoti na basango bandimi kaka moya oboyo eza te po toza biso nyonso bakongolais bano tokonyokola baza bana Antoine Tshilombo Tshisekedi te yeso alinga atangisa bana nde ata na États-Unis ata wapi ana mbongo atangisa bango me yanga na yo soki gratuité esungi biso te kozala mwa pasita mosusu ngai nakozwa mwa misolo oyo kokozwa me bamama batekaka bandunda na ezaleli oyo Kabila asi asaleli biso ya ekole ya ba $300 $500 mama azalaka na fond moko ya 20 000 30 000 akotangisa mwana mwamba mokonini akotangisa mwana na Saint Dominique mokonini kuna eza ya bato $, ye asukaka kaka na bafranc mwa mokala na ye ya 40 000 50 000 akotangisa mwana mokoloni eza grâce à Antoine Tshilombo Tshisekedi elelo oyo nzelaki kwiti na leki kuna na moni bakoma osopa goudron oyo ezalaka te ezalaki kaka so élection ye mpo moko ezalaka mpona kokende mombele tokoyaka na mwa ninzanza so atayika na mwa sima nini moko ya saki moko ya sima na mwa demi puso ya zelu asali kaka mwa po moko mokie babetele maboko député tala niveau tokomai nango tokomi na niveau moko Congo ekokosala ata bakabine courant te au moment biso Congo topesaka courant na bamboka misusu epi bamboka na courant ekendaka te bafuta bande kofuta biso mbongo sikoyo ya biso soki basinga eziki sinela yebaka ndenge ochange te eza kaka bato ya coin wana quartier wana mais sinela ye kozwa mbongo ya facture tala niveau tokomaki na bandi ete tokomi na mwa suka ya masolo to manaka na biso ezalaki na ntina ya kolamusa bayimboka tokoyebisa na bakambaka mpenza bangwende ya ekolo Congo mpona kosala mpenza keba kotia miso likolo ya miso na bamapango nyonso oyo batonton ya 18 ans basomba oyo basala babenga ngo soit disant baconcession na bango batongaka eloko te école te hôpital te ya clôture yango ezalaka ntina nini mpona kobomba bamilice mpona kosala formation ya bamilice mpona kobomba minduki yango tozosenga na Chiwewe Christian oyo lelo simbi mapinga ekolo Congo omoni congolais nyonso ayambi yo iyo lokola toyambaka Antoine Tshilombo Tshisekedi aki oprêter serment pardon nano esalama te moto aki olapa ndai tomonaka baélection esalamaka Antoine Tshilombo Tshisekedi aki olapa ndai na palais de la nation bato nyonso babima te bapekisaka bango motu te me yo moko kaka poso tala ye mpo osepeli oyebise papa soye le bienvenu donc ezalaki ngonga bandeko balekisaki RT
ezaki na confiance na nkolo likolo atala bi iyo alobi mongongo ya population ezaka mongongo ya nkolo nde babaka na lopoto lelo Kongo eningani na kolongola mbala po mbala akilibende te asali aumeli na état de siège azokoka komaîtriser eloko te na kati wana soupçon ebimi na kati ye mpe aza singama tembele po liste eza molai tozosenga kaka tozoyebisa bino tona posa baperte ya bato te Kabila bomela biso bato ebele déjà na este baconcession oyo batonton ya 18 ans basomba baconcession oyo batonton ya 18 ans basomba tozosenga na service ya sécurité esala mosala na ndenge esengeli et puis na service ya sécurité congolais nyonso akozwa libaku malamu ya kolanda ngai sala mosala lokwa congolais asalaka mpona kobatela ekolo na ye toyebi ke boza infiltré tokosala bino nyonso te ke boya bato mabe Kabila sala bakor mpona kokotisa service ya sécurité na Rwanda Kabila sala bakor mpona kokotisa nani armée ya Rwanda mpo esiyonaka na 9 frontière na biso toyebi kosangisa bino te pamba te bino nyonso mpona kati ya bosoto te e tozosenga na baye baza na kati ya lisanga ya bakongolais mpona kobundela ekolo Congo omoni eloko moko ya mbutu belela lokola basoda oyo babelelaki babimisaki ndeko Yave na Poisa ezaka basoda nyonso te nde batekaka ekolo elelo oyo tomoni ke bakolo mboka mpe bazalaki kasi bazalaki etufe bazalaki na mongongo te bato nyonso Kabila bande kokotisa na armée ezalaki mpo bazalaka bakonzi mpo bakonza ya biso bazala na pouvoir likolo na biso eloko mouvement nyonso oyo komona ya mabe na kati ya armée ya service nyonso il faut bo alektaka baye oyo baza likolo et puis na bandi bino bamampinga oyo baza déjà na makambo wana bayebi déjà et puis bakoma oyeba déjà nani nde nani na ndenge nini ba oyo bautaka zamba po soda so elingo osala mosala mpona ekolo il faut outa na kananga oya nzela kitona me ba oyo bauta na kati ya zamba nde bacha tukubela na kati ya armée na biso baye basiniaka mikanda mpo bakoma bakongolais basoda congolais me baza ya biso te me ba oyo ya biso nde nalobaka mikolo nyonso bosalaka mbela bobelelaka e toza na mboka mosusu te à part Congo nde ezosala biso tozala bakongolais na bakongolaise elelo soki makanisi na bango topesi bango pouvoir makanisi na bango bakabola Congo ndenge bango bazosepela nango tokozanga Congo oyo kasi ngai nazobanza tokozanga ngo te tokozaka likolo ya Congo oyo et puis tozokende na kodirige Afrique po motema ya Afrique mobimba ezaka na kati ya Congo soki ozobela estoma okozala moto ya nzoto malamu te motema ya Afrique eza na kati ya Congo et puis baafrikain biso toyeba so toza banani tolongola tribalisme tosangana lokola bakongolais likolo ya bakongolais tokosangana lokola baafrikain po ebimisaka biso eloko moko mundela asangana bango basangana Europe mobimba mpona kosala Union européenne mais bango bakotisa biso na tribalisme mpo tozanga bokasi ya kosangisa mayele to bokasi na biso nde esalaka faiblesse ya Afrique lelo ya Afrique bazwaka badécision likolo na biso mpo bayebi ke biso toya eloko te isifika eloko mokebo bakosi yo kaka na pouvoir topesa pouvoir bundisa esili alors ke musika ta ozwa mundele te kaka biso na biso basi bapoza déjà arme na bango bayebi ke arme na bango eza tribalisme na kokabola boye na kosala boye po ete biso na kati wana to régner nango nanga na bengi bakongolais nyonso na unité tosangisa bokasi biso nyonso derrière FARDC tobundela ekolo na biso eloko ezanga na mboko eza kaka badéclare guerre to na kati ya guerre makasi bino bomona te bosentir te po biso tomesala na makambo makasi yango wana tomona eza eloko te yango wana azosenga bino nyonso baye baza mpenza mingi na mampinga soko omoni eloko ya ezosimba te to omoni eloko moko olingo dévoile oza mosika na bakonzi na bino benga ata biso tokoluka so ezake toleka na nzela ya etando te toyebi ndenge nini tokoluka tokomisa bamessage wana mpo mutu nyonso atya liso likolo ya liso eza mosala oyo biso tosalaka mpona kodévoile toinsiste mpona baconcession ya batonton Kabili batonton ya 18 ans
basikeli biso baconcession na minduki na bamilisi na kati. S'il te plaît nazo koinsiste nango bosala bokengi na kati wana botia basalaka mpenza système akolukaluka batala na bango nyonso mbala musese ye peso na lopa mfo kotala kaka po John Numba bangisaki biso déjà écoute azaki porte-parole ya M23 na kati ya armée na biso. En tout cas bata bongo bata confiance te na sima la bango boyebele oni boko kosala pona kotala bayeba somba ba mapango batongaka eloko te ba entourer yango kaka ba clôturer yango kaka pona kosala nini na kati na bandi tokomi na suka ya manaka na biso na pesi matondo mingi na bino ba ebozwaki libaku malamu ya kolanda ngai wa bino Ange Kashila epai wapi bozwami libanda ya mboka to na kati ya mboka na tombeli bino penza mokolo mulamu po ete tokutana mbala sima. Cause nationale. Mes très chers compatriotes, mus d'un sens élevé de patriotisme et de responsabilité, les différents participants ont travaillé d'arrache-pied durant les 3 journées allouées à cette table ronde pour proposer une option concertée en vue de pacifier définitivement les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu, et ce, au regard de l'évolution du contexte sécuritaire, politique, économique et social. C'est ici le lieu de saluer l'engagement et le dévouement de tous les participants qui ont abattu un travail de qualité pour la cause nationale, afin que les conclusions permettent aux institutions de donner une orientation nouvelle à cette mesure exceptionnelle. Mes très chers compatriotes, en ma qualité de garant du fonctionnement régulier des institutions de la République et de la continuité de l'État, j'ai examiné en toute responsabilité l'ensemble des recommandations formulées dans les 3 commissions de la table ronde. Après avoir échangé avec les responsables des institutions de l'État et entendu le Conseil supérieur de la Défense, j'ai pris la ferme résolution de conduire, sans atermoiement funeste, mais sans précipitation inconsidérée non plus, les populations des provinces de l'Ituri et du Nord Kivu vers un allègement progressif et graduel du régime de restriction de l'état de siège, avec les meilleures garanties de poursuite du maintien d'une pression maximale sur les ennemis de la paix. C'est pourquoi, prenant la juste mesure de l'impérieuse nécessité d'un retour sécurisé de nos populations à une vie civile et citoyenne normale d'une part, et des avancées enregistrées au cours de la gouvernance sous l'état de siège d'autre part, notamment l'amélioration de la situation sécuritaire dans certaines zones des 2 provinces concernées, j'ai opté en toute responsabilité pour la mise en œuvre d'un dispositif transitoire graduel au terme duquel cette situation exceptionnelle devra connaître sa fin. S'inspirant des tendances dégagées des travaux de la table ronde, ce dispositif transitoire consistera au rétablissement de l'autorité civile dans les entités territoriales décentralisées et déconcentrées qui sont déjà sécurisées et sous contrôle des forces armées de la République démocratique du Congo. Ce qui implique la levée des restrictions des libertés constitutionnelles de tous les citoyens et plus particulièrement la libre circulation des personnes et de leurs biens en mettant fin au couvre-feu, la liberté d'association, de manifestation pacifique et de réunion dans le strict respect des conditions légales. Ceci est d'autant plus important que les différents acteurs engagés au processus électoral ont droit à y participer pleinement et sans entrave aucune. Dans le même ordre d'idées, j'engage le gouvernement central à régler sans délai les arriérés d'émoluments des animateurs des institutions provinciales mises en veilleuse par l'état de siège, tel que cela leur est garanti par l'ordonnance numéro 21/016 du 3 mai 2021 portant mesures d'application de l'état de siège. Il va sans dire qu'en plus de leurs compétences matérielles, les juridictions civiles, du reste compétentes pour gérer les contentieux électoraux, recouvrent le plein exercice de leurs compétences répressives, à l'exception de quelques préventions liées à la sûreté nationale qui relèveront, elles, des juridictions militaires. Mes très chers compatriotes, après l'état d'urgence sanitaire, les mesures de ce dispositif transitoire et graduel de l'état de siège
nous conduisent dans une nouvelle expérience constitutionnelle de gestion des situations d'exception. Elle marque notre détermination à défendre jusqu'à la dernière énergie notre intégrité territoriale, notre souveraineté et notre dignité comme peuple. En effet, nous sommes un peuple qui a su démontrer, tout au long de son histoire, une capacité de résilience hors du commun face à l'adversité pour défendre les idéaux de paix, de justice, de dignité et d'unité. J'invite la population des provinces de l'Ituri et du Nord Kivu à accompagner et à soutenir les autorités civiles et militaires dans l'accomplissement des mesures de ce nouveau dispositif en vue de garantir l'avènement d'une paix durable sur toute l'étendue de notre pays. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Je vous remercie.